mettre sur le pied et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des conseils. Salut et bienvenue sur Clébois Original. Merci de votre fidélité. 5 minutes avec César Ngadi. Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très longtemps. 5 minutes Nabiso Yalelo Nazali na Esengo Makasi. Après plusieurs mois, il y a absence na ba écran, na Zouaki, vraiment, ba message na Bino, na Monique. Bolingaka 5 minutes, Bolingaka César Ngadi par les billets, il y a émission naïe. Et puis, Bolaki Singake 5 minutes, ils allaient nulle part ailleurs. Parce que Bato ça na bango analyse, mais Bino Bozelaka, il y a 5 minutes pour boyoka ba vibration. Donc, l'élo vraiment. Tozali lundi dans 8 mois retard. Moukié, comme vous pouvez vous en douter, comme il fallait s'y attendre, n'a qui jamais que l'équissa oyo yuti kolega namboka na biso parce que donc nazali siko na Kisasa boyebi na yaki na Paris pour quelques jours suite il y a ba contrôles médicaux bo monakinga na lekaki et pas il y a les experts Adil Odolé les célèbres Adil Odolé Bokomé Dieu et puis et pas il y a Saint-Marc et Tabou le number 1 sans oublier pe na tolobela ya vie. Il y a Papi Gen Tolobe la vie sikoyo na zongi na Kisasa na pesa ibino roya parce que boye baki na komi kovanda na Kisasa poto tokoya ngo po kotala bana ba koko et puis po na ba rendez-vous médicaux parce que suivi nangai médicalement ezali kuna ba yebi dossier nanga banda depuis 1988 pour na yebi déjà de mauvaises langues ba le botika li kuna bon pourquoi ozo Kouya ko se faire soigner awa ezali boye bake carnet de santé nanga donc awa il faut ba bande la zéro kuna ba ebinga banda kala donc ezali teke tozali ko sala ngopo tozo boya mboka mais boye bake na komi ko vanda awa na Kisasa ndenge boye na psaki bino depuis élection salamaki donc biso to échouaki na jujaki mieux que na bi oh bon na kozonga te parce que ngo bimaka ka bino boya kaka pour na marque moko boye ya intérêt na ye ko vanda awa to bongisa base to vanda na ba oyo ba vanda ka awa de toute façon avant to que ba poto to vanda ki awa ezali mboka na biso bon peut-être to ume na bamboka ya mindele to zu ba habitude kuna na marque ya kovande la ezali ndenge moko ate mais awa ezali mboka na biso on est mieux que chez soi. Donc les lots zali na 5 minutes avec vibration parce que en tout cas boyebi na bandoko ça l'émission te mais na bandoko bouler trop nazo bouler trop pour na makambo mboka bomoni oyo ewiti koleka entre nuit à samedi na dimanche. Bo monaki bino moko oyo elekaki donc ezali ya kolobela na vibration na ndeki ko reprendre l'émission semaine prochaine na moni non na koki ko législaté parce que bato babenga balobi César Ngadi Clébois grand prêtre tous en a besoin il y a analyse na yo donc nazali ko kamwa mutu oyo soit 10 ans alobi ali a libéré mboka na biso Congo démocratique oyo ya Félix Antoine Tshisekedi aye ko libérer mboka azali ko sala live na ba réseaux sociaux na éviter ce qui abulaki nini yango mais ezali matière moko à réflexion oyo witi koleka il faut tout réfléchir nango na kati émission na biso ya lelo ya 5 minutes avec César Ngadi
Beaucoup yoka makamungai na koloba d'ailleurs na kanisi ba te belende bazotala ba sepeli déjà donc retour en force ya César Ngadi. Lilo par rapport ya acte oyo witi koleka na mboka na biso na palais de la nation tokoye banani bazana biso banani bazana bisote tokoye baba sorodiongo tokoye baba traître ya mboka bato misusu nazali koseka bazali koloba Johanna donc Christian Malanga Moussoumani oh aza courageux nazo seka nazo kamwa courage c'est bon mais ce qui est allé mal cadré ça devient une bêtise comme le cas Oyo il y a Christian Malanga et puis dans sa bêtise au lieu ayataye moko à côté sur le sous moana botala niveau il y a irresponsabilité ya parents azoé yo mamoko boye donc yena na monaki abulaki déjà qu'il faut daye na ye parce que vraiment ba libérer mboka ndenge wana te au lieu yana no yemoko a memi mwana latisi sokoto a memi mwana na buzoba na ye. Donc, toko ko bloba penza ke aza para irresponsable. A koufineti donc neti mboa donc zoba moko donc na comprendre été donc petit moka moki abotama le 2 février 1983 aye kokosa na liboma ya kanisi soko ke na palais de la nation na soki une vingtaine de sokoro misusu koto non armé misusu balati ma papa donc yo oyeko libérer mboka mais toko kota na masolo ango na mozindo boko comprendre que 5 minutes avec César Ngadi tout le monde est d'accord et nulle part ailleurs. Donc pour ngai na kobenga yango même pas tentative ya coup d'état. Eza plutôt tentative ya déstabilisation ya ba institution. Parce que tentative ya coup d'état eza lorsque ba institution nyoso ya mboka ezali neutralisé. Lorsque les institutions de la République sont neutralisées, on pourra appeler ça un coup d'état. Mais ce n'était pas le cas. Président Fachi na sengi na yo, vraiment président Fachi, il faut to koma ko barre batu. Il faut to koma ko barre batu na yebi ke yo ozamona nzambe donc ozala makambwana okokangote mais président Fachi na sengi zwa tanga na barre la kayo batu parce que makambo to moni donc ceux qui to tiki yango bomoni libertinage et donc na éviter donc liberté et comme kotinda batu moko bo basangani balati ceux qui babiloko nini bayati bakoti na palais de la nation to zape na ba question ba point d'interrogation oyo to koloba na kati émission oyo président Fachi na sengi na yo président tout presque baka batu même en France to yeba batu mususu donc bomona Berogovoa o Marc Morobo a se suicidé donc ba tindi yo moko ke ko se suicider en Afrique pour sa discipline il faut que baraka batu président Fachi ngai naza demandeur créer un ministère moko ata service moko ya ko barrer batu nga naza après na barrer la kayo batu parce que trop c'est trop. Au président Fachi yeba ke batu tout baza conscienté na befort oyo ozali kosala na volonté oyo ozali nango po na mboka na ba risque nyonso to ozali kozwa bakomona makambo na deuxième mandat oyo binomo bozomona ndeki masolo ezozwa temps parce que ils a jeté président de la République tokoloba na premier mandat boyebi asala ndambo abanda asala ndambu kaka ya mandat donc azali na ba circonstances atténuantes mais deuxième mandat oyo yango wana donc tant ezozwa même pour na gouvernement même pour na masolo nyonso donc ndenge moko alobaki na discours na ye il y a deuxième mandat qui est rare oyo ya kala et kozonga te. Mais il faut qu'on soit temps
tozwa gouvernement bien, tozwa ba institution bien, ou les que to kota na baloyenge mogoboy. Donc président Félix Antoine Tshisekedi Fachi Beton na biso ba traître jamais ba kondimaka yo. Ba traître ba kondimaka yo te na be foro nyoso tu ozali ko sala pona bango bazomona ngo kaka netili seki. Do yango wana président de la République ba misusu photo baraka bango. Donc ils ont marqué wana. Donc tout le développement selon on a quatre émissions malé malembe mais tozali kokota siko na ba news na biso ya AREP agissons pour la République où ils allaient parti politique il y a maître Guy Luando Mboyo ministre état ministre il y a aménagement du territoire. Donc restez connectés sur Cliboa original, on revient tout de suite. Agissons pour la République, à nous de bâtir le Congo de demain. Agissons pour bâtir le Congo de demain. Faisons de la République notre seul idéal. Cultivons tous ensemble le sens de la justice, de toutes les vertus pour élever notre nation. Naba news na biso ya REP tokolakisa bino samedi oyo le 18 mai 2024 matinée politique moko salamaki na siège ya REP na limité na thème ya colibrisme et rôle ya ba élu oyo ya REP ya parti na biso REP oyo bakoti na assemblée. Donc ezalaki wana Yemoko maître Guy Luando Mboyo autorité morale ya REP ayaki wana et puis na soukape a pesaki ba diplôme na bato ba assistaki na matinée wana bokolanda yango na bilili o na tikibino bolanda. Donc restez connectés sur Cliboa original, on revient tout de suite. Honorable député, honorable sénatrice, honorable députés provinciaux, les excellences, si on peut les appeler, monsieur le gouverneur de province, vice-gouverneur, ce qui fait la force d'un parti politique, c'est l'idéologie. Les partis politiques, dans leur fonction naturelle, elles sont appelés former même l'opinion. L'opinion du pays est formée par les partis politiques. Comment amener tous les Congolais à accompagner le gouvernement dans ses efforts dans la guerre contre les sécurités? C'est le rôle du parti politique. Lorsqu'on estime que le combat politique c'est un combat collectif, on ne se bat pas en politique tout seul, on se bat en politique pour la communauté. Et moi je veux qu'on sorte avec vous dans les 5 ans ici, dans 6 matins au Zamboka, parce qu'il y a une à sa vision. À cette déclinaison qui programme la 6 priorités, programme à gouverner pour y avoir la carte, mais au bimatin la carte à 6 priorités, ils sont là pour s'assurer que le programme est allé aussi exécuté. Bref, un homme qui est lui-même acteur principal du développement. Je vais devoir me limiter là, intérioriser la vision du parti, intérioriser l'idéologie du parti, comportez-vous différemment. Dans votre travail parlementaire, dans vos interventions, dans la manière de gérer les institutions qui sont placées sous votre responsabilité, nous devons voir la différence. Ne faites pas comme tout le monde. Vous, gouverneur, privilégiez l'itinérance. Vous devez de respect à votre fédéral parce que cela va de la crédibilité de votre parti. Je ne parlerai même pas de votre secrétaire général, lui il est au top. Le secrétaire général, y compris les nationaux, tout le monde est en dessous de lui. Un national, sénateur, quiconque, tu manques du respect au secrétaire général, on s'en occupe au niveau du parti. Parce que nous prenons la discipline dans ce parti. Dès qu'on entre ici, il n'y a pas de sénateur, il n'y a pas de député. Ici, nous sommes des camarades. Même moi, je suis votre camarade initiateur. Tout le monde est au même pied d'égalité ici. Bino moko boyuti kolanda AREP pour la première fois boyebi kotsi ba député ba sénateur
na kati ya assemblée ya bamboka na biso pour comprendre que pour la première fois parti politique wana à peine 1 an mais esali makambo oyo ba parti politique mususu babumela basala te. Donc biso tozali na kati ya rep mais batunyo surtout bakoki kozwa te. Tozali vraiment qu'on remercier, j'en profite de l'occasion qui m'est offerte dans cette émission pour présenter vraiment ma félicitations et puis na remercier l'autorité morale nabiso na kombo ya maître Guy Lwandomboyo na confiance oyo apesa kinga po na kochangai parmi ba candidats il y a élection législative en tant que député national à sala ki nyo surtout oyo fallait à sala. Donc vraiment mais politique et ça politique et salema ki ndenge to ndima ki salama te mais ezali faute ya président na biso te maître Guy Lwandomboyo parce que yé na côté na yé apesaki biso ba moyen nyo surtout oyo il fallait to bunda pour to longa mais na politique boyebi obi ozui te biso toza bato to luki ba bouke misère te. Donc tozali sikoyo on recule pour mieux sauter. Bon, je sais bien qu'on peut aussi reculer pour ne plus sauter, mais biso sikoyo tozo sala masolo vraiment na ndenga calme pour la prochaine fois tozala na ba chance ebele pour na kozwa. Donc wana na ba news na biso ya rap lelo to lakisa bino donc matinée politique oyo et salamaki samedi 18 mai 2024. Donc la prochaine fois ndé to lakisa bino ba news ebele. Donc to suki lelo awa na ba news na biso ya rap agissons pour la République parti politique ya maître Guy Lwandomboyo. Agissons pour la République, à nous de bâtir le Congo de demain. Agissons pour bâtir le Congo de demain. Faisons de la République notre seul idéal. Cultivons tous ensemble le sens de la justice, de toutes les vertus pour élever notre nation. Après ba news na biso ya arep to zongeli sujet na biso ya lelo oyo boyebi nga na bengi yango tentative ya coup d'état tezali avec tentative moko échoua qui pona ko déstabiliser ba institution ya mboka na biso mais mutu wana pona ngai aza aventurier donc azo sala live accueilli donc na éviter ce qu'on ça buzz na ye mais l'État basakanaka nango te. Félix Antoine Tshisekedi azali président de la République ozoko ya na bureau na ye oya bo se filmer mais jo wana na comprendre que alinga ya daye donc alinga ya daye po ayeba na mbala moko mais il faut servir biso leçon masolo oyo ezala sujet moko ya ko faire réfléchir biso. Ndenge na loba kaka na ibandeli ba point d'interrogation ezali na kati ya masolo oyo. Comment batu wana bakokaki pe ba réussir ko pénétrer na kati ya palais de la nation. Palais de la nation ezali esika bureau ya président de la République ezalaka. Palais de la nation ezali l'un des lieux où ils sont le plus sécurisés en mboka na biso parce que le président de la République ba bureau ne zalaka wana pe soka sali pe belé akoki pe ko fazer wana siko ngana zali ko tuna batu wana otomonaki ba misusu bazana ba arme ba misusu kutu bazana ba arme te ba misusu balati ba mapapa ba kota facilement ba koti ba barré ba gardo bazalaki wana pe ba koti bazui pe tana bango ya kosala ba vidéo ba passer pe message qui ebandi ceux qui na ba 3h du matin ti ba ko maîtriser na ba 6h du matin nga nazali ko kamwa nazo ko mituna bongo ba char de combat oyo to monaka devant palais de la nation ezalaka na ba nguba na kati ou bien ezalaka na ba masasi parce que bato na ba yeki soki combien. Donc, sécurité, vous allez parler de la nation, vous avez sécurité, il y a quelques policiers, ils ont des militaires bien armés, ils ont des chars de combat, mais ils ont des
batu wana bakotaki ndenge nini bakoma tina kati ya hall wana tomonaka kote escalier ya tapis rouge basali ba selfie ba matisi drapeau bango bazoloba ya Zaïre parce que Congo la yemne makambo za été tant tozaki na Zaïre président de la République Mobutu Sese Seko akei ba komo benga donc Fantomas akei lelo ba lingi bazong sa kombo ya Zaïre bazong sa soki ba institution ya Zaïre pour vous comprendre que Congolais yeba makambo lingi te mais ngana zali ko komituna sécurité o ezalaka na palais de la nation comment batu wana ba parvenir ko kotati na kati basala makambo basali. Donc, on a que complicité zalaki na évité parce que batouana bango soukaka libanda bango be banana ba garde bazalaki wana bango barre bango kana libanda ba koti penza ba sali ba masolo na bango pe ba keiti na kati ba kangi ba vidéo ba kangi ba photo mais je n'arrive même pas à comprendre ba kei chez na résidence ya Vital Kamerhe va réussir kokotate et pas il y a une personne comme ça physique donc ministre donc beaucoup kokotate au bazaka na ba garde Charles de Combes à la raté beaucoup tité mais boyé na palais de la nation où ils allaient placer Vandici bureau président de la République beaucoup donc vraiment moi je n'arrive pas à comprendre. Naza ko comprendre le côté au bachar wana ou bien bachaga wana il y a plastique ou bien copal ou bien ni to yebité na yebité so bino bozola ndangai bozali ko comprendre na yebité ya wana vraiment tozozila banquette et salima to yeba ba complice bazali ba nani oyo ba permetaki makambo wana et salima. Donc il faut to fongola misu. Bokansate que mutuana ayaki kaka boye le jour au lendemain a préparé que loko naye déjà azali na staff naye ou basala ki on a accepté na ba image donc ezali que loko moko préparé déjà. Donc pour boye baké ndenge tozali boye. Bokansate que batu o misusu bazali na union sacrée parce que mutuana ya 8 na union sacrée. Asali ki pe campagne na président de la République. Pour comprendre que Batou Bazali na union sacrée, bango union surtout Bazali pour président de la République, Bazali Batou Balinga Kambokate. Donc la preuve, Malanga Oyo Azalaki na union sacrée, Azalaki pe campagne derrière président de la République. Bino Morobota na Bilili Botala, Nenga Azalaki, Kosala ba réunion na Batou. Donc restez connectés sur Clébois original, on revient tout de suite. Bote na biso. Bote na biso. Bote na Saint-Martin. Good afternoon, everybody. Ya liboso lenga senga merci ya komona ke ndenge biso nyoso tozali awa pona kozali loba ya peuple oazana loba te. I thank everybody who are gathering here this afternoon because we like to give these people who haven't got a say, we want to give them a voice. Ya liboso na senga liboso merci mingi na délégation na biso oyo wuti musika oyo wuti Vatican oyo nani ke lelo royaume etindi awawa ba chevalier na ambassadeur ya royaume ya Saint-Pierre na Saint-Paul oyo batindi po ba observer oyo tosala lelo ndenge nasenga kake na kombo ya bana nyonso te ya nouveau Zaïre nasenga bango merci. On behalf of the people of Zaire, New Zaire, I'm thanking the delegation from Vatican who are here among us.
We're asking them to stand. Grazie. Why is that the cell Italian allora? I say grazie. This is the only Italian word that we can speak. Yabi barepe na olingana senga merci mingi na délégation na biso oyo ya bandeko na biso nyonso tu ya parlement o bauti ya Grande-Bretagne na ndeko Riki o azawana tosengi pe merci mingi kende barepe ba observer makambo ezotambola na biso. Secondly, I would like to thank also the delegation from the British Parliament. Here, I can see Ricky with the friends who are here. So, Ricky, if you can stand up for us, just say hello. Merci, Ricky. Nalingapenda senga merci mingi na conseil na ngai wazali conseil na ngai stratégie militaire sécuritaire oyo pe lelo ki awuti pe Grande-Bretagne pe tindi po pe baya kotala pe ke réunion nde toza bongo boye na osenga ndeko na nga waza ke commandant Douglas akutelema po tobetelema topesa yango te. I'm also asking my advisor, on the strategy and security, the Commandant Douglas, want you to stand so that we can work. Na ngope lisusu ke na moni na kati na biso toza bandeko pe baza pe na oba wuti oba mwaza na makambo to bengi business na business wana eza ndenge ke otoko sala ke misala eza na kati ya mboka na biso bango pe lelo baza awa kati na biso po bayoka eloko nini otoko sala mpona ba réforme ya sécurité na biso oyo ko changer mboka na biso poto ko banoki bandeko wana délégation oyo eutaki Grande-Bretagne baza pe pembeni na biso bakotelema tomona ke toza biso moko te me toza na bato nyonso bauti mosika mpo bazala kaka na biso po bayaki kolela na biso délégation ya Grande-Bretagne. We have got also a delegation from Britain. We are here. They are here to help us offer employment in our country. We would like to ask them to stand up so that we can welcome them. Dans la délégation Moussousou P, oyo outi qui a chargé de la sécurité. Autre lui qu'il faut dans la sécurité à Malam, réforme sécuritaire, tant que tu as qui dans le Vatican, tout le monde a qui est parce que c'est la papa Moli mauvais père spirituel au Azawana, et ça qui est bateau ya Suisse, ni à sécurité à Suisse. Nango pe na singapé merci mingi ke na boye ya ndeko na biso ya Suisse, ya académie ya formation ali na Suisse. Il y a sécurité peu militaire, on a fait bien biso à Sami, na senga peu merci. We are also asking our friend from Switzerland, who is ready to help us offer a reform on security. He's here among us, and we are asking him to stand so that we can welcome him. Il y a local liboso pe qui a ya mnaona ke nasenga nanu merci mingi na neto za awa na conseil nanga spécial que tatu oyo ala tatu moko spécial tatu spécial oyo ezali mo boito landa ezali ki ba jeter muto akoko ya kaka boete aye mbala moko aye akota ti na bureau ya président ba yeba ki makambo osala bomoni ba réunion ba bandaki ko sala communiqué jusqu'à aujourd'hui, comme lundi, communiqué au PESAMI officiellement na porte-parole et à FARDC. À l'objet d'enquête, les aliko tika bino bolanda communiqué officiel au PESAMI pour apaiser la population, pour yebisa population que FARDC et maîtriser ma solo, bozala calme. Restez connectés sur Éclairbois Original. On revient tout de suite. Oscar, vous l'avez si bien dit, un groupe d'individus a essayé de déstabiliser les institutions de notre pays.
Et ce groupe, composé d'une cinquantaine d'individus, d'éléments, conduit par un certain Christian Mananga. Christian Mananga, c'est un Congolais naturalisé américain, et il est venu avec ce groupe pour essayer de s'attaquer aux institutions. Et ils ont cru que, en s'attaquant à la résidence de la première ministre Souminois, en s'attaquant à la résidence du vice-premier ministre Jean-Pierre Bemba, en s'attaquant à la résidence du vice-premier ministre Kamere, alors le pouvoir va tomber. Je ne sais pas quelle alchimie. Et comme ils n'ont pas pu identifier la résidence de la première ministre, ils sont arrivés chez Jean-Pierre Bemba. Ils ne l'ont pas trouvé. Maintenant, ils se sont attaqués à la résidence de Vital Kamere, qui était dans sa maison avec son épouse, ses enfants, toute sa famille. Et là, la police s'est bien comportée parce que la police a neutralisé définitivement un des leurs, un des assaillants. Et comme cet assaillant est tombé, alors ils se sont déplacés vers le palais de la nation. Et là, l'armée a réagi vigoureusement. Et leur chef, le leader Christian Malanga, c'est pas Mananga, mais Malanga, Christian Malanga, a été neutralisé définitivement. Au total, il y a eu 4 morts de leur côté, et parmi lesquels leur leader Christian Malanga. Et la situation est redevenue au calme puisque l'armée, la police et les services spécialisés se sont comportés comme il se doit. C'est leur mission de défendre les institutions, de défendre la République, de protéger la population, de défendre l'intégrité du territoire national. Et voilà que la situation est devenue calme. Donc la mission de l'armée, c'est de défendre les institutions, les frontières nationales, même le président de la République. Vous avez dit que leur chef de file, Christian Malanga, a été neutralisé. Définitivement. Définitivement. Oui. Dites-nous, ces assaillants, ils viennent d'où? Est-ce que vous avez leurs identités? Ils sont de plusieurs nationalités. Nous avons parmi eux lui-même Christian Malanga. Il y a son fils qui s'appelle aussi Marcel Malanga, qui était là. Il y a 2 autres sujets américains, des Blancs, qui ont été là. Tous ont été neutralisés avec une quarantaine d'autres. Et nous avons également un sujet congolais naturalisé britannique. Il s'appelle Ezangi Viatochi Youssouf. Lui aussi, il est le numéro 2 du groupe. Ils ont été appréhendés et ils sont en train d'être interrogés. Et puisque vous dites que bon nombre de ces assaillants ont été appréhendés, capturés par les forces de défense, est-ce qu'ils ont des ramifications? Est-ce qu'ils ont un appui interne ou externe, justement, qui les a permis à faire cette sale besogne? Je ne saurais abonder dans ces sens-là et vous dire quoi que ce soit parce que les investigations continuent et j'espère que les services vont identifier si réellement ils ont été appuyés ou pas. Et c'est à eux de le dire. Mais ce que je dois signaler, c'est que ces assaillants ont utilisé des drones. Ils ont des drones qu'ils ont utilisés. Vous allez voir dans les documents qui sera diffusé. Ils ont même du matériel pour essayer de brouiller les communications. Et ça, c'est un peu organisé, même si sur le terrain, ils ne se sont pas comportés comme des professionnels. À voir les équipements que vous énumérez, donc ce sont des gens qui sont bien préparés pour ce coup de force. Ils ont préparé leur coup, mais c'est la mise en œuvre qui a posé problème, je pense. Ils sont nombreux, ces Congolais qui vous suivent à Kinshasa, à travers le pays et le monde. Est-ce que vous avez un message particulier adressé à tous ces compatriotes qui sont en train de vous suivre présentement? Voilà. C'est en français. Allez-y, mon général. Mboka oyo eza ya biso moto moko akoya kokosa biso aza te moto mpe akobangisa biso aza te bofanda kimia armée police baservice nyonso eza mpona kobatela ekolo oyo
eza pona ko sécuriser bino ko batela bino ba imboka na ba ebanso ba pona ikona na biso ko la mboka ya mibale. Donc bobangate, je reviens en français pour dire que en tout cas tout le monde doit vaquer librement à ses occupations parce que les forces de défense et de sécurité travaillent nuit et jour pour que la sécurité des institutions, en commençant par l'institution numéro 1, le président de la République, soit assurée et aussi la sécurité des personnes et de leurs biens soit également assurée. Donc il n'y a rien à craindre. Il ne faut pas avoir peur, chacun doit vaquer librement à ses occupations. Merci mon général, merci à vous tous qui nous avez suivis. Bonne suite des programmes sur votre télévision. Puis le Kolanda, communiqué officiel, on est allé communiqué officiel au phare des sapés, ça qui biso, siko tozali kozela, parce que l'enquête est allée en cours, parce que donc comme Malanga wana a daé. Donc, misusu bazali bakangaki bango donc ba prisonnier siko bazali koloba boyebika ndenge zalaka bazolobisa bango po bayeba masolongo ezalaki ndenge ba komaki wana ba witelaki wapi. Donc vraiment tokoyeba yango dans le plus bref délai et puis 5 minutes boyebike ezongi na kata masolo boko landa masolo ndenge bomesana kolanda na 5 minutes avec ces encadres depuis Kinshasa parce que tout ça sikoyo na kati ya Kinshasa et puis bomoni bino moko ke studio échangé donc ba générique makambo to ezali ya sika. Donc sikoyo boyoki communiquer oyo ya porte-parole ya Fardesa pesi nanu toyebi masolo yango te bato yango donc motivation na bango ezalaki bon pour renforcer bien sûr pouvoir oyo ezali ya Félix Antoine Tshisekedi. Donc bango bamonaki on est liseki mais toyebi nanu te ce que ezalaki ebandeli bazana ba cop mususu bakosala. Mais entre temps moi je suis pas contre. Docteur Zala d'accord. Moi je suis pas contre na makambo dans le basiko. Entre temps tu autorisé concert à Mounene Betamana stade en réunissant donc stade donné à 80 000 personnes habité sur combien de personnes ba kotaki. Donc tu yebina na makambo oyo donc botala kaka donc légèreté à ba congolais. Congolais za mafou. Donc, tu attaqué palais de la nation, biwa président de la République, tu as bien noté que donc vraiment stade etondi na mobongo suki bato mususu bakote heureusement que l'équipe bien suki bato wana mususu basali ba masolo na bango ba yeba ke ndulu eno kozala après bakoti kuna na kati bato bakote kuna bakufi tolingaki siko kolobani parce que gouv oyo azali pour l'instant donc azana en place na ye Ngobila aboyaki alobi qu'il faut pas annuler le concert wana. Mais ministre intérieur andimi a pesi autorisation que ba betisa ndule wana. Oh bangomi balé baza ba konjambo ka il fallait bazala en connivence ba yoka na bazala liloba moko gouverneur aboyi ministre intérieur andimi ndule ebetani. Mais bah makambo aboye makambo il faut toujours bah précaution parce que toujours on est dit c'est qui Joana ndenga yaki ndenga to yeba makambo na été lemsu bazali belé lemsu bazali ba programme na bango belé ba netike bu ba megana na palais de la nation donc ba tutu ba okena ba palais de la nation ba kina masolo mususu mais d'où le betemi ndenga na bikaka ke heureusement que eleki na ndengi oyo eleki wana. Donc vraiment ezali pasina mawa na motema. Donc vraiment tout marqué pause publicitaire et à ma partenaire la mission. Donc restez connectés sur Clébois Original. On revient tout de suite. Avec Kodiasimo, voici encore une opportunité de devenir propriétaire à Kinshasa avec un apport à partir de $5 000. Des nouvelles parcelles en vente, des constructions déjà en cours, Antsele au bord du fleuve, Daipen, à quelques mètres du mausolée d'Étienne Tshisekedi, quartier Poulmalebo, à Safari Beach et bien d'autres encore. Devenir propriétaire avec Kodiasimo, c'est choisir d'acquérir votre bien immobilier avec un accompagnement personnalisé, allant de l'achat de votre parcelle jusqu'à l'obtention de votre titre de propriété. Avec un service après-vente assuré par notre équipe juridique chevronnée, vous êtes garanti de recevoir votre titre de propriété, peu importe votre lieu de résidence. Avec Kodiasimo, vous avez la garantie d'un service clé en main. Kodiasimo, la meilleure adresse pour construire la vôtre.
Restaurant Belé, na yena Mambo Galaxy, na kuti poisson. Tala mbisi, mbisi pe ya mwana te, hasa minere te, hasa mukolo. Doboko liango familial, botondi, mbisi basangisa na crevette. Kaka ya mbisi, basangisa na makemba, basangisa na poivron, basangisa na céleri, basangisa na pomme de terre, basangisa na munganza. Donc mbisi azu vitamine, baza lisusu na ngulu, baza lisusu makayabu, brochette, otobengi kamundeli, mayebo, yo biloko nyonso ya mboka. Pa Galaxy Mambo tozolia, c'est Mambo Galaxy tozosala pana bana mboka. Yango wana Congolais pona esiko yo kolela, or que ba Congolais toyebani osali 6 mois okundi na propriété tie musakana liso. Mais Galaxy Mambo 8 ans, quel restaurant, et ça musicate. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Galaxy Mambo, c'est du wow. Sepela TV ezali décodeur ya Banamboka. Sepela TV différence nango ezali na ba décodeur mususu oyo tozalaka nango na kati ya ndaku. Sepela TV botala ngo ezaka mukie. Eza mukie olingi ko voyager ozu yango o voyager nango. Parce que ba décodeur oyo biso tozalaka nango evandika na ndaku, mais Sepela TV déjà eza mukie botala ozu o kolisi yango ka na poche. Na kosi na poche ya veste o voyager o memi yango partout dans le monde ici que kende. Donc on a besoin il y a câble HDMI, courant na internet. Internet est comme partout, courant est partout. Donc ils ont plus de 500 chaînes yo surtout ya kitoko. Bilengi ba choix ya congolais kaka mutaoye bango. Donc congolais kaka mutaye bien. Congolais kaka mutaoye ba elengi nini yo kaka. Donc congolais kaka mutaye bien. Donc c'est Sepela TV ça. Ya Banamboka bozwa abonnement nango okozwa ngo ya ne mobimba okozwa ngo pe par mois au bengi bango na ba numéro na bango bozali komona. Donc Sepela TV ezali décodeur ya yo ya ngai, donc ezali ya étranger te, ezali ya Banamboka. Avec Sepela TV tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très longtemps. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Chez Elbito Coiffure, toujours, ça marche comme ça là, avec la télévision là. Toujours. Salon number one, chez Elbito Coiffure. Il coiffe avec sourire, il coiffe avec noblesse. Chez Elbito Coiffure. De retour sur le plateau, merci et bienvenue pour ceux qui viennent de nous rejoindre après ces bandes annonces relatives à nos partenaires Oeboyebi, Sepela TV, Kodia Simo, donc Salon Elbito Coiffure, Restaurant Galaxy Mambo, donc on a un partenaire Nabiso Bazalaka Nabiso tous les temps
toutes les années ba renouveler le contrat na bango automatiquement. Bomoni bino moko malanga wana Christian malanga donc asali masolo donc parce que azalaki nakati ya FARDC azalaki sokoro opposant mais sikoyo na yebisaki bino to comprendre banani bazali na biso pe banani bazali na biso te neti balobaka na français. Dis-moi qui tu fréquentes et je te dirai qui tu es. Beaucoup mona bino moko na ba photo bozali komona fréquentation ya malanga na batu oyo bakangi ba photo parce que malanga oyo ako kanga jamais photo na Louis Blaise Londolé LBL fasciste par conviction ako kanga jamais photo na masananga John Kaniki pa biso toza batu fachi ako jamais ko kanga photo na ngai. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Bomoni bino ba photo ya bato bakangi na malanga. Donc batu na ye. Donc ba bulo le mso zalaki nango bango pe ba bandai ko bule yango. Donc to fongola misu. To ke babando ki bazana biso to bisi bino ke parti oyo ya malanga oyo azalaki na union sacrée à battre campagne derrière président de la République. Donc boye ba ke na kati na biso bandoki bazali to fongola misu. Donc malanga wana boulaki qui avec 5 hommes armés, 20 soldats menus portant des babouches s'attaquer à un bureau fermé. Yangonde Moutou et qu'on libérer Congo à Zoro Bapeke donc Félix Antoine Tshisekedi est tombé. Donc et c'est qui singaï vraiment et puis singana passe na mawana motem na kotala ke befort président de la République azo sala do bato mususu bazo bula ngo kaka neti yango na singi président de la République photo baraka bato na singi na yoyo ko barete changa place ko baré bato na ko baré le bato neti ba traître. Il faut vraiment bato do baza bato il faut ba baré bango. Donc vraiment na 5 minutes na biso ya lelo tokoka ki jamais kotika makambo et les kabou parce que n'ai reprendre l'émission la semaine prochaine mais na moni actualité où je pouvais pas rester indifférent. Donc il fallait vraiment na zone et puis tout babandoro c'est la vibration à 5 minutes nulle part ailleurs avec le grand prêtre César Ngadi Boyebake tout ça na kisasa tout zongli 5 minutes. Donc ce que beaucoup appellent l'actualité à compter de ces jours dorénavant beaucoup monde appelle ça ba solo oyo y actualité ndenge message en tout cas. Na remercier bino na confiance pour la langue na moni pensa que bolingara 5 minutes parce que bobandoko tuna c'est bamsu babangi no bobangate to zana kati ki sasa pe to zana kati ki sasa parce que ça c'est zali mboka na biso mutu moko osala mutu mabete donc to ye awa parce que to juger mieux makambo to sala ki na mboka na biso on n'a plus rien à prouver à Paris to ye siko ko sala lango na mboka na biso moko ya bakoko na biso do makambo to sala ki na mboka bapaya na Paris to saleli pona mindele sikoyo to ye poto salela mboka na biso il faut peto vanda awa ba mona ke to vandi awa parce que to yaka to sali to zongi. Donc vraiment 5 minutes avec César Ngadi sikoyo bo mesana et zongi bokozwa pe ba direct bokozwa nyoso tout o bo bandoko mona o to ndo sala avant to zongi si yango parce que to bandai ko se préparer pour to pesa bino biloko ya malamu. Pour nous ressourcer en guise de conclusion, Boye Baké, Fachi Béton, O Yazali Kosala, Bato Belé, Bakondi Barate, Pe Bakotik la Kondimate Bandoki. Mais Boye Baké, Fachi Béton, Boye Bi, Bato Bazalaki Liboso, Batika qui vraiment Yazali porte ouverte pour la balkanisation en Bokanabiso. Fachi Béton, Boye Bi, O Yazali Kosala, Bamoni qui porte Yazali Kokangama. Boye Bi, depuis guerre Est et Banda. Kagame nana ba komisa ina niveau anate Kagame suki sikoyo bato na ba monike non makambo oyo bango ba salaki bazoyi ba minéré ba sala boy Félix ayeko boucher ba trou partout ba monike donc mystique mo ba sala ezate ba komo yana ba contretemps oyo bo moni neto ba manango. Donc vraiment tous à la soudé to fongola misu vraiment to enseigner na bino to fongola misu parce que ba ndoki bazali entre temps bazali autour na biso bo moni oyo Malango Asali, Azaleki, na kati ya union sacrée, a battu campagne na président de la République na Simanae, mais bon mouni makamba sali. Donc Azali pe yé mon côté.
bazali misusu bazali po na yebisaki bino ke na politique ya ke des intérêts union sacrée misusu bakoti kuna ebele bakoti kuna pe po bazo ba poste bomoni ke ndenge ba réduire ba nombre ba ministère na ba makambe ebele ba okisa ba likonda ya bato basala ba institution mboka donc bato ba rozala ne sengote ba rozala ebele parce que politicien salaka bénévolaté politicien ceux qui a celle loko azo boule que lobby au PCP ni donc bango tout wana bazo sila ba poste ba oyo ba rozala dessus okomona ba malanga misusu ba robima donc politicien na bino susu donc bénévolat et bien côté politicien Dieu surtout salaka na calcul toujours avec intérêt donc to fongola misu mais na bino ka ke Fati azali na mission divine Fati batinda ina nzambe ya ko libérer Congo nzambe soka pesio mission mutu moko akoya ko sala teke esimba te bozo mona ke bozo meka mwana papa Tshisekedi mwana mama Marthe azana mission na ye bozo mona ke zo simba te parce que azali mwana nzambe e ko simba ka pété a sala mandat na ye ya mibale mais to fongola misu si je alelo vraiment ezala si je moko à réflexion makambo e salami ezo permettre biso to fongola misu parce que banguna bazali nanu tout autour na biso malanga oyo azali ki na yebisi bino na union sacrée parti politique ne UCP ezalaki na kati ya union sacrée sali campagne derrière président de la République mais boule na ye boyo ko sutuka lelo boule na ye o asali ezalaka te donc bokanisa te kaza ye moko ba misusu bazali lelo ko permettre biso boyi to ye ba nani baza sima na biso ba nani baza sima na biso te donc vraiment lelo na koka ki jamais ko tikala indifférent pe ko bande mission nga après na monaki non na anticipé car ma solo donc parce que c'était prévu que na banda émission semaine prochaine na moni non na kotaka na ma solo siko na kanisi ezali sengo na bino nyo surtout au bolinga 5 minutes au bobanda ko réclamer que 5 minutes ezonga boyeba ke to sito zongeli ma solo na za en bonne santé tout va bien donc na vanda ika na pemaki pour actualité pezalaki ka moi ya kolemba net actualité zongi na zongeli masolo bozala déjà kosepela donc 5 minutes avec César Ngadi tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très longtemps donc boyebika soki tokomi na suka to remercier ka bato bazala na biso bato ba partager ka émission base kotika yango te donc to bandara toujours na honorable Jean Moutala na kati à Londres honorable Jean Moutala merci na nyoso to sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi José Kano qui kakamene le grand stratège José Kano qui kakamene à Londres merci na nyoso tout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi maître Wera Mukuna maître Rajamoule na kata London merci na nyoso tout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi to na kata Espagne pour na repesa Beloti Mavungu vrai chéri na ndenga mokete Beloti Mavungu merci na nyoso tout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi Sandra Bumba Sandra na kata Paris petite sœur propre Sandra merci na nyoso tout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi Divine Petit yo vraiment au lakisi vraiment lingara 5 minutes Divine Petit sœur propre merci na nyoso tout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi Poutou de Yalola na kata Bruxelles Poutou de Yalola merci na nyoso tout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi Fifi Philo Faria l'homme à la Mercedes très propre Fifi Philo Faria merci na nyoso tout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi awa na kati ya kisasa na okuta base za malamu donc vraiment Alain Gonzo, petit frère propre, Gradimou, il y en a des missions, il y a vraiment les Kitoko Mingi, donc vraiment, merci. Nous surtout, bossal rapport, dans 5 minutes avec César Ngadi. Donc, Chai Moukenge Chai, ou Balengela, mon voisin, Chai Moukenge Chai, ou Balengela, mon voisin, merci. Nous surtout, au sala rapport, dans 5 minutes avec César Ngadi, na Paris, vous allez couper ça. Et JDDFR, Master des Pères adolescents, et JDDFR, merci. Nous surtout, au sala rapport, dans 5 minutes avec César Ngadi, John Kaniki, merci. Nous surtout, au sala rapport, dans 5 minutes avec César Ngadi, tout ce qui sera toujours, na Dokotolo, Nabiso,
Jean-Paul Jambakaoudi. Merci l'émission, nous parlons santé. Et puis, nous avons conseillé surtout au Pesanga pour l'émission Pepo na santé nanga. Donc, c'est ainsi que s'achève ces 5 minutes avec César Ngadi. Merci de l'avoir suivi. Nous allons nous retrouver dans le plus bref délai pour un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très très longtemps. Bobo Sanate, Kanambe, Aroswa, Masolo, Namboncho, Penadikos. On doit mettre sur pied et mettre dans un état de droit et une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut déconstruire. Oui, bon, au salaire au Zamona Maïnanga, c'est vrai, au Tangana Yo, du ventre.